interne. Asa la liste ya ba pasteur o bazwa ba qui se pas na après ça ba comme liste mo. Oui. Mais confession ya mwana. Mais so ya pesa so ba kisi kasi lo ya bon wani abana d'abord ko confesser ko bisa ba pasteur nyonso ye edinga pesa ba kisi ya mibale ba pasteur ana il faut ba sala sunza mbete ba ko kosala ba nzambe te po source na bango déjà la détruit source na bango edinga comme edinga se repentir ba pasteur faut ba ti ko prophétiser ba pasteur faut ba ti ko sala nzambe parce que source baby so la pesa bango ba kisi atanga ba komo na bango ebiso to ko observer makambo ya lobi par rapport à bato asa la liste ya ba pasteur o bazwa ba qui se pas na après ça ba comme liste mo. Mais confession ya mwana. Là maintenant commencer à citer le nom de tous les pasteurs au pesa ba kisi na pesa interne maya kamba et alors la maya kalamu et alors la mai ba mai bari manjili et alors mutu ana manjili ana maya kalamu ana maya même journée et d'abord mai moko normal tu vois et d'abord mai moko il y a rien là-bas na ba mai wana nyoso. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. C'est avec un grand plaisir et joie que nous nous retrouvons dans le cadre de cette émission. Rien que la vérité qui vous est toujours présentée par votre humble serviteur Alvin Beya. Bonzambe, na bonzambe, Lola, Ezo Futa, Simana, Antoya Kolobake, Nzamba Boto, Kwaye, Wapi, Namaso, Azo Saïlabiso. Un grand merci na bande réunion, tout bastena vraiment Moussaloyo. Là, je vois les pasteurs faits amis si à la bouche autorisée de l'éternel depuis Zirika, na Philo Moukoya Motema, Yabi Vince, Deomo, depuis donc, maman Gisèle, Luke le motema papa Emmanuel na Boston, na mama mami Munga motema papa Blaise Munga na Suisse. Bonzambe na bonzambe Lola Ezo Futa Simana Antoya Kolobake Nzamba Boto Kwaye Wapi na Mansa Zo Sere Biso bien aimé toujours na cadre ko informer bino tozaki ba appel bien aimé dans les saints bas message à Bandigo Bengaki concernant repentance il y a Edingwe donc Kacher Edingwe bien aimé obo monaki en église il y a Bakimangi c'est qu'on a bien aimé à Kenati Nanin comme la maille à lobika bongo du motema à trouver du sérieux à bengi ba deniles bande comme souske va se repentir ba kenende et na Bakimangi c'est Nzambe ya sola za qu'on a bien aimé dans les seigneurs en tout cas na bande réunion tout bazola na biso avant que na loba to maintenant vous ante komoko o kaza awa to maintenant ko sonaye prophète Gédéon Bekanga. Allô, shalom l'homme de Dieu. Allô? Allô, shalom. Shalom papa. L'homme de Dieu, bonne santé. Ah, naza bien ngolo nzambe. Ok, prophète Gédéon Bekanga, donc Tobengo mais un peu quoi intervenir concernant repentance à Edingwe l'homme de Dieu par rapport à la vidéo au moni Edingwe lobiki a bongo du motema mais moi je me rappelle très bien que Edingwe c'est pas pour la première fois lobaki a bongo du motema tout le monde a fait ya ba wale ça tant azana na ba hôpital bona ba wale ça ya a prier a lobi que non andimeli nzama pasteur wale ça après kobimana na hôpital Edingwe a changé na malobaki non atika bakisi a komati na niveau apporta wale sa plainte na parquet ya matete na 4 mairie ba sama pe wale ça dépensa ba mbongo ebele est-ce que na ndenge akomi pe kolobaki na ba église ba kimangiste au moni repentance na eza sincère to eza ndenge l'homme de Dieu yoza musiko za awa to za na Grèce. Bon, repentance déjà est à la sincère ndenge soki repentance eza selon ba norme te. Et selon ba norme te. Bible dans Jean 4, verset 9 à 11. Histoire ya femme samaritaine. Okomona femme samaritaine azobisa Yesu alobi yo lingi oloboza plus grand que koko na biso Jacob. Depuis oyo koko na biso Jacob mutatikela biso. Yesu alobi mutu nyonso akozwa mai na puits oyo lobi akozala lisu na posa mai. Ngande naza la source intarissable. Donc elingi koloba ke bakambe eza bamai oyo bakoko na biso batikela biso. Ça n'a rien à voir avec la conversion et la repentance d'une personne. Mutu akokende kamba lobi akozala lisu na besoin mais balobi ke bonzambe nde eza kuna no yozo boya mai yango comment eza na fondement nini kambe eza lowa mai ya njili kambe eza lowa mai ya kalamu kambe eza lowa journée kambe eza eloko te. Ah bon
Mais bakimangisa mingi bamona net que puissance moko Simon Kimbangu atika kuna na maya kuna l'homme de Dieu. Kimbangu aleki Jacob na alliance te parce que Nzamba se présenta pas Moïse a dit je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Mais Yesu a dit si femme samaritaine na Jean 4 verset 9 à 11 alobi puis o koko na bino Jacob atiki la bino o mutu akomela ngono bien ozesu na besoin mai. Donc Nikolo ba dit Nzambe a se révélé na kombo Kimbangu te. Le Seigneur s'est révélé au nom des patriarches Abraham, Isaac et Jacob. Mais mai ya Jacob kutu Yesu oboya ngoboya Kimbangu. Mais tango lobaki Nzambe a se révéla na kombo ya Kimbangu te. Et dans ba o balobaki Simon Kimbangu azali Nzambe ya bino ba africain biso ba moyindo na yebite. Allô? Nzambe alaka na ba africain te, Nzambe alaka na ba mindele te, Nzambe aza ya ba race nyonso. Yango moni Yesu ayebaka ke confusion kona ba contradiction kozala na mikolo ekoya. Yango moni Yesu masi akataka debana asomba humanité na nzela pote, asomba humanité na nzela makila. Ba race wana nyonso soko kati bango pota biso nyonso omona makila ezaka rouge. Donc c'est-à-dire pour makila Yesu ezwa valeur. Yesu masi a comprenait que point commun ya biso nyonso c'est le sang. Asomba mokili na nzela makila veut dire ils l'ont vaincu à cause ya sang de l'agneau au témoignage de leur bouche. Donc c'est-à-dire mokili somba na pote Nzamba balindo alaka te. Nzambe biso nyonso basomba biso na nzela makila. L'homme de Dieu, avant que tous les lisolo ya edingo, point au touché est très important na bande bazola na biso. Et là na ba o baloba que Jésus a yaka pona ba mindele. Et biso Jésus na biso mais la Bible est claire. Il est venu sur les sacosités. Son mutagolo bake. Soki mutazolo bake Yesu ayaka pona ba mindele akosite mais ayaka pona mindele nyonso te ayaka pona ba juif. Voilà pourquoi la Bible dit il est venu chez les siens l'ont rejeté. Ayaka pona ba juif ba rejeté nde ayepa na biso. Yango moni Bible ezoloba na Ézéchiel 10 verset 5 si je n'oublie pas. La Bible dit le bruit des ailes de chérubin ezaki na kati ya parvis intérieur et limiti na parvis extérieur. Donc c'est-à-dire le message de Jésus ezaki pona Israël. Israël a yambi yango te yango yepa na biso la nation l'église. Yango moni azoli sa femme cananéenne abi biloko bana bapesaka bambwa te. Pourquoi? Parce que bana na bato ezalaki ba juif. Femme cananéenne était l'image de l'église. Mais l'air ba juif baboyi kolia biloko wana abi na babolia nzoto bomela makila babona bango et biso tondimi yango. Donc aujourd'hui Yesu akoma nzambe ya église. Quand on parle de l'église c'est l'ensemble des nations sauf les juifs. Alors pour nous, que représente Simon Kimbangu? Simon Kimbangu, pour moi personnellement, si je voulais parler de Kimbangu, premièrement, je veux dire, je peux dire tout simplement que c'est une créative, c'est un être humain comme moi, mais moi je doute forcément à son message. Pourquoi? Parce que et l'autre Saint-Esprit c'était l'envoyé de Dieu. Si on a Kimbangu envoyé de Dieu, par rapport à message. Quel est le message de Kimbangu? Kimbangu a été anani. Parce que Jésus, on reconnaît un maître par rapport à ses disciples. Jésus leur a accueilli, apôtre, ils ont enseigné la parole. Il a dit, vous serez mes témoins en Judée, à Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Ce que les disciples de Kimbangu, cela me pousse à douter le message de leur père. Parce que le message ya mutu continuité na ngoba yeba na apôtre ni na ba disciples. Maintenant quand je regarde les disciples de Kimbangu et les apôtres de Kimbangu, j'ai peur de confirmer réellement que Kimbangu était envoyé de Dieu, parce que lorsqu'un message dit que Kimbangu c'est Dieu le Père, l'autre là c'est Dieu le Fils et celui-ci et le Saint-Esprit, ça devient dangereux. Ok, donc Bazan Anzelate. Non. Pas fondement mon côté biblique ni la doctrine. Parce que Jésus est le dernier prophète. Pourquoi? Parce que l'andakwa Jacob, Mutasuka Bimaranandakwa Jacob
Benjamin. Or, Benjamin Lincoln, le fils de la main droite du Père. Or, Jésus, qui est le véritable Benjamin, aujourd'hui, il est à la droite du Père en train d'intercéder pour nous. Dans la Sima, il y a Benjamin, prophète Mouchoise à la raté. Donc, dans la Souka, il y a un prophète Nyos Jésus. Depuis Yesu, il y a prophète Morote Soa Koyonga, c'est l'église. Ok, ce que tozonge la repentance ya edingwe o lobini ni pe l'homme de Dieu parce que lobi ke ya amoni ki bonzambe kuna ke ya melimai afukami aleli ke amoni vraiment ki bonzambe ya solo eza kuna ba pasteur ebele o ke bazolanda ye ke apesa bango bakisi bakene na bango kuna soki ya solo bonzambe eza kuna c'est que et ça va vantir, ce qu'on a besoin de repentance, il y a solo. Aluka ba homme de Dieu, il y a solo. Ba bon de la peau na ye, à vivre le boko ya Nzambe. Ba homme de Dieu, solo ya lobi ke kuna ne ki bonzambe a solo ezali. Bino ba pasteur apesa bino ba kisi botamola na kubanga Nzambe te. Mais so ya pesa so ba kisi kasi lo ya bon wani. Abana d'abord ko confesser ko bisa ba pasteur nyonso ye edinga pesa ba kisi. Ya mibale ba pasteur ana il faut ba sala su Nzambe te ba ko kosala ba Nzambe te po source na bango déjà la détruit. Source na bango edinga comme edinga se repentir. Ba pasteur faut ba ti ko prophétiser. Ba pasteur faut ba ti ko sala Nzambe parce que source baby voilà ce qui a sola pesa bango ba kisi atanga ba komo na bango e biso to observer makambo ya lobi par rapport à Batana totali Batana pendant 5 ans 4 ans 3 ans 6 ans par rapport au ya lobi le roi ya tiki. Donc, ce sont des aventures tout ça. À la liste il y a ba pasteur au bazwa ba qui c'est pas né après ça ba comme liste mo. Oui. Mais confession est moi là yo lobi ko se repentir ozo confesser soit disons se repentir entre guillemets là maintenant commencer à citer le nom de tous les pasteurs au pesa bakisi na pesa intel na pesa intel na pesa intel na bongoli na mutema na pesa intel na pesa intel na pesa intel comme ça biso to rotala le rôle ya za Nzambe na bango sur la terre ya bato ya pesa bakisi ya za Saint Esprit na bango Dieu le roi Saint Esprit ngo aptiki mabe Saint Esprit se repentir on va voir maintenant la suite de tous ces pasteurs là ba koma ndenge nini ba sala ndenge nini ce que ça rappelle vrai tel comme il va éclaircir les choses. Ok. Parce que par rapport net que ya repentance n'endinga zo bake a trouvé ki bonzambe ya solo amoni Simon Kimbangu kuna bilo mo ya bonga bimelie elo nyoko la bandeli suko ebisa ye mon frère la repentance wa ko ben même pas repentance ko ben même pas conversion ça n'a pas de sens. Jean 14, si c'est le but, celle comme nul ne passera au Père sans passer par moi. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Le salut n'est pas un autre nom. Le salut, c'est au nom de Jésus-Christ de Nazareth. C'est-à-dire, comme quelqu'un voulait vivre la véritable conversion, la véritable repentance, c'est au nom de Jésus. Celui comme moi, Jésus, n'appelle pas ça, combien n'ont même pas repentance, ne l'appelle même pas conversion. Ce sont des théâtres. Pourquoi? Parce que amener ma kamanza mais na ba compromission donc batu boyokani yo loba yango moni suka na so simité bloqué dans l'état mais là où l'esprit de Dieu opère mais il y a des gens dans nos ministères aujourd'hui aussi on peut avoir des différents étant que des humains mais la guérison tellement était vraie ayaki na sida bika ayaka na problème tel abika mutano memanga na l'état to le samu makamba guérison mais nanga na ye mutako expliquer moi parce que c'est Jésus qui guérit. Ok. Non, c'est un peu. Ok. On a un message musuzo ko bakisa l'homme de Dieu na bande bazo landa yo. Le temps est tellement compliqué. Le temps est tellement compliqué. Je lis la Bible 4 verset dans le Jean 4 verset Jean chapitre 4 verset 9 à 11. La femme samaritaine lui dit comment toi qui es juif me demandes-tu à boire à moi qui suis une femme samaritaine? Les juifs en effet n'ont pas de relation avec les samaritains. Jésus lui répondit, si tu connaissais, c'est le don de Dieu. Qui est celui qui te dit, donne-moi à boire, tu lui aurais toi-même demandé à boire et il t'aurait donné de l'eau vive. 11. Seigneur, lui dit la femme, tu n'as rien pour puiser et le puits est profond.
d'où aurait-il donc cette eau vive? 12. Est-il plus grand que notre père Jacob, qui nous a donné ses puits et qui en a bu lui-même, ainsi que ses fils et ses troupeaux? 13. Jésus lui répondit, quiconque boit cette eau aura encore soif. 14. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif, et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. Donc la vie éternelle est vendue na kombo Yesu. La vie éternelle n'est pas un autre nom. Je voulais dire à quelqu'un, à quoi bon de gagner ce monde et de perdre ton âme? Ce n'est plus le temps, écoutez, Jésus revient bientôt. Ce n'est plus le temps d'aller chercher de l'eau ailleurs. Ce n'est plus le temps d'aller chercher la vie ailleurs. La vie, c'est dans l'Église. La vie, c'est dans Jésus. Tout ce qu'on est en train de chercher, c'est entre les mains du Seigneur. Bien aimé, la paix est plus que la richesse. La paix est plus que le matériel. La paix est plus que tout, plus que le mariage. La paix est plus que les enfants. Il y a des gens qui ont des enfants mais qui ne sont pas en paix. Or, le prince de la paix, c'est notre Seigneur Jésus. Quand tu t'attaches à lui, quand tu vis avec lui, quand tu laisses ta vie entre ses mains, laisse-moi te dire, la paix sera ton partage. Vous l'avez dit, vaut mieux manger, hein? Lipa sec, mais na kimia nyonso, que kolia biloko abia mais na ozanga kimia, oh la sagesse de Salomon. Vaut mieux olia lipa ya makashi, mais olia mona paix. Je déclare que c'est le temps de vivre la paix. Bien aimé, repentez-vous. On a le temps est là de se convertir, que chacun de nous a un bon sens. Le pasteur qui me suit, bon frère, bon zombie, un message à croire dans vos églises. De dire aux gens, il y a quelqu'un qui est mort sur la croix. Son nom c'est Jésus-Christ de Nazareth. Il est mort et ressuscité parmi les morts. C'est le temps de parler de Jésus parce que Jésus revient bientôt. L'église de Dieu quittera la terre d'ici là. Tous les signes de Matthieu 24, ils ont s'accompli matin, midi, soir. Bien aimé, Mutuka Ozolula Lelo, Logi Okome Loko Pamba. Tes téléphones Ozolula Lelo, iPhone 11, Samsung 20 Plus. Dans les jours qui viennent, il y aura encore des marques Ekobima, ma marque Rotika la Sima. Mais yo Zola Tiango Sida, yo Zola Tiango Kisi, mais Mikolo Koya Naomi Tuna, Bato Babomaka Batuna 1990, to bazwa voiture ya 190. Lelo la bamona ba Ranger, lelo la bamona ba Bentley, lelo la bamona ba biloko nyonso ebimio, azo regretter na bomaka mutu mobimba. Attache-toi au Seigneur Jésus. Voici le miracle qui accompagnera ceux qui auront crié. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, l'homme de Dieu, prophète Gédéon Bekanga. Dans le message au PC, je crois bien que va afficher contact non, il y a WhatsApp na Tsewana. En contact par rapport à Nini Ozan, na elo musuza obakisa tête aussi ici, je crois bien. Ah, et là, on baptise que bana nzambe papa Alvin. Oui, ça bana nzambe Jésus a ses musikate. Moko na moko amibonisa attachement et relation personnelle dans nzambe. Le monde aux monde est polika. Il y a rien de nouveau sous le soleil. Makamunyo soto ekoleka papa, ekoleka. Donc tout ce qu'on a maintenant nzambe. Voilà tout ce que je pourrais dire mon frère. Merci beaucoup prophète Gédéon Bekanga. Nandenge intervenir. Merci na bande réunion tout balandi biso. Je crois bien que vous comprendre message il y a l'homme de Dieu oyo mikolo azana biso awa tenakin azali na grâce bien-aimée dans le Seigneur et bonzambe na bonzambe lo les ofuta tout est vanité des vanités bien-aimées dans le Seigneur. En tout cas tout est vanité des vanités. Et Seigneur to lukelu nzambe et sengeli Tomo nyonso amoki pa ma bien-aimé Bible zoba que o nyonso ezala déjà pe o salama ici salama nango déjà bien-aimé. Rien de nouveau sous le soleil bien-aimé dans le Seigneur. Tout est vanité des vanités. Mita la vie non so ozota mona nzambe. Lolo zo mi ben net ko za star, oza célèbre, oza magicien, oza féticheur, grand quartier, ozo sa s'occuper ba aventure, s'occuper ndenge ni bien-aimé. Yeba ke tinde ozo vivre ozo tambola ba masumo ozo sala ba mabe ozo conduite na yo bonabo ba maramnion tout ozo sala ata mokili bazo mona te bien-aimé, tu dois le savoir que il y a un Dieu dans les cieux bien-aimé o yazo mona yo
oko salamabe oko boma oko escroquer oko tambola mabe omoni ke mokili bazomona te mais kobosana te oyo akosambisa un jour le juste juge azomona o likolo azomo oyo nyonso ozosala bien aimé dans le Seigneur nzambe alola sunga bino. En tout cas, na rosenga na kulut na biso edingwe kacher oyo azola na biso qui vraiment repentance na eza sincérité papa na ngai bozongela nzela nzambe kozongela nzela nzambe te mais luka nzambe luka opesa vie na nzambe opesa âme na nzambe papa na biso edingwe soki eza vraiment aventure parce que c'est pas pour la première fois que edingwe moto na ngenga bongola motema. Moi je me rappelle encore très bien na lisolo oyo ke ya pasteur Walesa parce que ba makambo nyonso esalama na ba émission nanga wana c'est wana zo travailler chez notre grand visionnaire le prophète Blaise Manzami na Kazarema na pesi mbote skazo na biso na malise en tout cas nzama lola mona bino to sala ba émission bon memela biso ba vidéo edingwe na hôpital na mama yemo edingwe abongoli motema grand kacher na Congo na kin abongoli motema ba vidéo e panzani ndenge edingwe fukami na sengle Walesa tchelio maboko a prier le yo ndenge lobi ko ondimeli nzamba pasteur Walesa quelques jours après obimi na hôpital na mama yemo edingwe changer na maloba o lobi que non Walesa la kisanga côté na kenda ko tikele ba kiss affirmer ngana sengle pourquoi ngana bongo motema te ngana nanga mondimi ya nowe siso nowe bona boye lomo o esuka wana te edingo na caméra na a démentir pe a loba ke a reporter wale sa plainte et ba komati na niveau ya parquet ya matete na 4000 limité apporter wale sa plainte. Il paraîtrait qu'apporter Walesa plainte comme à un niveau que bas sama Walesa futa ba amane belé pasteur Walesa zolan ce qui va 10 000 plus de $10,000 ce qui va $20,000 et bimarawan pour na ke likamu ya repentance ya Walesa ndenge ke ba lekisa ki on a ba net ba lekisa ki on a ba télévision et ding wasiliki et to ko sa émission na eding aloba na miko na ke Walesa zo ba ke na bongoli motema ala kisanga place na ya ko tikele ba kisnei et le réseau tanga ba doute belé komona edinga fukami na église abakimangis kolela kofukama kolela koloba ka bongoli motema ke bona boy non na ni mangote na da un peu na ba doute nazo on dirait que vient na biso edingo azo sa na ba aventure quoi azo sa na ba aventure mais ba sala ba aventure na komo ya nzambe te bible zo ba on ne se manque pas de Dieu et loko ko seme ya ngonde ko moissonner bien aimé dans le Seigneur sakana na ona nyonso mais ba ko sakana na nzambe te nzamba za capable ya koboma yo ozalaki babengaki yo vivant après 30 secondes après babengi yo cadavre bien aimé dans le Seigneur. Oyebi combien de personnes oke basima bakisi bazala ba magicien ba féticheur lolo ke bakota na sama belé jour ya liwa na bango bakisi et salé loko moko te Satan maître na bango a salé loko moko te bien aimé ba mongo ba o bazana ba millions ba richesse mukola liwa na bango ba richesse na bango ki célébrité na bango ki star na bango et sala bango eloko moko te jour ya liwa na bango bien aimé papa na loba ke ezana eloko ezateti net séjour de mort ezate séjour de mort ce que lobi ke ekanga vie na yo ato zalaki na ba mbongo ndenge nini kotika ote ba robengo ebeme cadavre ba ke okunda ce jour de mort ce que le bique est kangabomo na yo ata balobaki ke ozalaki enfant chéri ya diable ata balobaki ke ozalaki na bakisi ndenge nini diable azana pouvoir te alongola abotolo na maboko a ce jour de mort bien aimé mbongo no célébrité no beauté no bozwi na yo ki star no ki bakisi no ba magie no ekosa ote. Tu dois le savoir qu'il y a un Dieu dans les cieux bien-aimé. Oh, les maîtres de ton souffle et de vie bien-aimé dans le Seigneur. Bible après avoir créé Mokin, Bible le dit que Dieu créa l'homme. Et après avoir créé l'homme bien, l'homme était immobile, l'homme ne bougeait pas bien-aimé dans le Seigneur. Et Nzambatali a moni que non. Ezana eloko mo ezozanga katinya ekela mo na uti kokela
Et nzamba azwi souffle de vie na ye. Et nzamba azwi une partie ya kibonzambe na ye. Souffle de vie na Bible ezoloba après avoir soufflé dans les narines de l'homme, et l'homme devint une âme vivante. Akomi ko sala ba mouvement, akomi ko tambola, akomi ko lia boye na boye, bien aimé dans le Seigneur. Après avoir soufflé dans les narines de l'homme, nzamba azwi une partie, azwi souffle de vie na ye atie ya ekela mo akelaki pe ba le Bible le dit que l'homme devint une âme vivante, bien aimé dans le Seigneur. Et le jour où l'Éternel Dieu se décidera de retirer ce qu'il a mis en toi, c'est le jour là que tu seras appelé cadavre mort. Mukolo nzamba lo ako récupérer esprit na ye, ako récupérer souffle na ye. Oh ya tchakat non bien aimé, c'est le jour là que tu seras appelé cadavre. C'est pour cela la Bible dit qu'en réalité en l'homme c'est l'esprit. En réalité, à l'homme bien aimé dans le Seigneur, et d'abord fétiche aux anangotés, et d'abord majou aux anangotés, et d'abord beauté aux anangotés, et d'abord qui star, qui vedette aux anangotés, qui célébrité aux anangotés, et d'abord aux anangotés. Mais en réalité, en l'homme, c'est l'esprit bien aimé. Et le jour où l'Éternel Dieu se décidera de récupérer ce qu'il a mis en toi, de récupérer son souffle de vie, de récupérer son esprit, c'est le jour là que tu seras appelé cadavre. C'est le jour là que Barobengo est bimbe, Barobengo cadavre, un corps sans vie bien aimé dans le Seigneur. Que servirait-il à un homme de gagner tout le monde s'il perdait son âme? Et que servir yo nanini bien aimé. Il y a des dignes, ceux qui osent ça va aventure dans Maramonzami, Nzamba zo bengo, ça la repentance sincère. Parce que dans mon émission, mon journaliste, mon azotuno, oh, est-ce qu'on a surtout continent on a simato vérifié, est-ce qu'on a kotika bakisi na yo? Na moni réponse mon pesa ya malonga te c'est que ozolo baki obongoli motema ozolo baki kibonzambe za na église baki mangisi mais oza toujours na mabe oza toujours na bakisi na yo oza toujours na diable to ozo ya ko sala biso ba aventure na corps de Christ ya sakana na ona nyonso to sakana na ona tout le monde mais ba sakana na nzambe te. C'est lui qui est le maître de ton souffle de vie. Mukolo a décidé à récupérer souffle de vie à Tchakatinayo. Nous remonons que vanité de vanité, tout est vanité. Et Bible zoloba que nyon soto sala na moki. Bien aimé dans le Seigneur, André Bande Bazo Bengabiso, bien aimé dans le Seigneur, ils vanité de vanité. Roi Salomon, oh, qui a une richesse, a une basi, a une sagesse, a une union surtout. Mais sous quand on a une vanité, des vanités. Quel avantage revient-il à l'homme de toutes les peines qui se donnent sous le soleil, bien aimé dans le Seigneur? Bandero bozo landa biso de partout. Bozo talabiso yeba ke nzamba lo lazali. Yo oh na no pesa vie non nzambete. Mitale sikozali likolo sandola obungisa bomone likolo ya ba cop na ba faux pasteur oliko obungisa arme na yo mitale sikozali liwe ko ya nyonso to elini soki nzamba lobi ke azwa souffle de vie no bien aimé dali atozaki na ba million na banque ekotikala atozaki na ba relation ndenge ba maréchal bakenda ba roi ya mokilo bakota na sa mabele yo soki si nzambe te soki si mokili te nzambe peut-être azopesa ba opportunité ya koyamba ya kopesa vie na yo na nkolo ya kosala repentance mo sincère ozomema nka na ba aventure mais oyebi te lobi na yo eloko nini ezozela yo oyebi combien de bakatiere bakufa oyebi combien de baninga na ba famille na bakufa mais yo oza non vivant malgré que na mabe no nzambe azotalisa bolingo na ye azo garder toujours en vie. Bible lobi ke nzamba lola azui parti azui souffle na ache quand il y a un homme qui était immobile qui ne bougeait pas nzamba soufflé ache esprit na quand il y a un homme quand il y a l'être vivant ache esprit na tu dois le savoir que aux la sorcier aux la magicien aux la païen aux la catière aux la fétichère tu as une partie de Dieu en toi. Et le jour où l'Éternel Dieu
c'est décidé il y a cause parti au souffle de vie à chakatino et da jour au comme ebino ba rubengo cadavre ba rubengo mort. Il est temps, il y a coupé sa vie non en colo. Il est temps, il y a koyama Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur bien-aimé dans le Seigneur. Et ça non trop tard. Nzambe ya lola alingo pe nzama lola alingi asa erobola bien-aimé. Okozwa nyonso toza nango posa. Okozwa célébrité, okozwa bambongo, okozwa basi, okozala ba makambo sala ezala ya mabe to ya malamu. Mais tu dois le savoir que Nzamba, il y a un Dieu dans les cieux. Nzamba lola zotala. Mukolo souffle de vie. Et mukolo bien-aimé dans le Seigneur. Arozwa yo, arozwa molimo na, arozwa esprit nae kat na yo. C'est le jour là que tout est vanité des vanités. Oh non, tout cela n'a pas ma bien-aimé dans le Seigneur. En tout cas, que les bons Dieu vous bénissent. Nabande babenga ki bande ko bakomela ki biso nzamba lola akumama que les bons Dieu vous bénissent et sengeli que tout tamona ko banga nzambe Jésus Christ revient déjà. Nzambe aza déjà na nzela azo ya kozo église na ye. Pose-toi la question bien-aimé dans ceux qui le logent Jésus Christ azoni. Pose-toi la question. Okozala wapi okokende wapi? Est-ce qu'on met tout la paix question, autant un mot, est-ce que je suis en train de faire ce que l'Éternel dit, attend de moi de faire aussi sur la terre? Est-ce que nous avons ça, oh, que Nzambe, azo zelanga na sa na samu, est-ce que nous avons ça volonté Nzambe? Vu aux autres salles, il y a eu d'autres personnes, ok, bah, mena, bah, salango. Mabo, il y a eu d'autres personnes, ok, bah, salango. Mongo, il y a eu d'autres personnes, bah, zoa, bah, mon collègue, bah, beauté, bah, maquillage, au tchaka, bah, célébrité. Vu aux autres mené, il y a qui star, il y a qui célébrité, il y a qui danger. Et ça n'a pas eu mena vu wana kolekao baza bien-aimé dans le Seigneur. Ecclésiaste rien de nouveau sous le soleil. Oyeza ezala déjà. Oyekozala et salama déjà bien-aimé dans le rien de nouveau sous le soleil. Il est temps de couper sa vie non en colo. Naïbité pourquoi nous avons le naïbité pourquoi tu as une émission concernant repentance, il y a Eding et là sincère et dans encore aventure comment parce que c'est pas pour la première fois Eding on le baka bongoli motem. Est-ce qu'à regarder ce qu'on changeait et pas aller sur le bac au numéro nzama aller sur fou comme va prier les yo. Après on changer beaucoup matin na ba parquet na banini bo na bo porter plainte. Est-ce que pas baki mangi ces sous bongote journaliste a posé question wa bibakis au début que non aux policiers bani comment contrôle na kuna ou comment est-ce qu'il est dit edingwe okutani vraiment na nzambe ya solo okutani na Jésus Christ OK pas Paul bakutana na ye ko ozo sana ba aventure moi ça me fera beaucoup de mal à comprendre que ozo sa ba aventure na comme nzambe wana za capable ya koboma lelo nzambe wana za capable ya confondre yo lelo nzambe wana za capable na nyonso o nyonso tout au salara bien aimé dans les sinase ya mokili etika ka na mokili. Après la mort, il y a la séparation des trois parties, le corps, âme et esprit. Le corps ezonga na mabele ndenge Bible ezoloba obuta na mabele ozonga na mabele. Esprit ezonga impa nkolo na oya pesaki. Et âme éthique là éternellement bien aimé dans le Seigneur. Est-ce que pose-toi la question de destination, il y a âme et cause après ta mort bien aimé. Ce qui est au salaki mabe masum otamula na kobanga nzambete âme et cause na souffrance 24 heures sur 24 heures éternellement. Donc ozana vu mo ya mulayi ya souffrance na souffrance. Et ce que au salé la kinzambe âme qui na lié de repos na paradis bien aimé. Pour nous causer l'enlèvement de l'église et être couronné. Donc c'est ça quoi. Donc bande ba bengaki nzamba lola sunga na ba o bazwa ba kispe pan edingwe na ba o pe bazwa te na ba pasteur bazwa tamona banga nzambe te. Tikana yebisa bino que Jésus Christ revient déjà. Bozongela nzela nzambe bongola mitembo mpesa ba vie na bino na nzambe. Ba o bazo kufa oleki bango na eloko te. Ba o bazana ba hôpital terrassé par la maladie au l'équipe on a eloté ba o bazo kunda ba wan senet moment na ba cimetière au l'équipe on a eloté ba o ba comment déjà kopola au l'équipe on a eloté et ça juste grâce nzamba salut aux alolo vivants aux ala compter parmi les vivants et profiter de la grâce en conseil nzambe koyamba Jésus comme Seigneur et Sauveur bien-aimé dans les avant que comme il trop tard le prophète obana koloba
nalobi ke bandeko donc c'est-à-dire mai ya kamba eya lokola mai ya kalamu eya lokola mai bamai ebari mai ya njili eya lokola moto ana mai ya njili ana mai ya kalamu ana mai ya même jourdain eza bamai moko normal tu vois eza bamai moko y a rien là-bas na bamai wana nyonso mais ce qui est sûr Papa Alvin, tu connais la tamoko, tu as chuté ma casse déjà vers la fin. Jésus revient bientôt. C'est-à-dire, partout dans le monde, et notre frère en question, autonomie une émission, je t'en supplie au nom de Jésus, mon union surtout, à ça le plus vite possible, à Bongissa, relation na yena Yesu Masia. Si nous sommes vivre déjà en Matthieu 24, que chacun de nous a de comprendre que d'ici là, moi, dans la motoza musikate, le maison, le voiture, tout ce qu'on a, érotique à la rango, mutu mokote akendaka na richesse na sa mabele, mutu mokote akendaka na bana na sa mabele, mutu mokote akendaka na mobali na sa mabele. To ana tan lisusu te ko botola mibali ya batu, to ana tan lisusu te ya kosala ba vanti ya ko escroquer batu pona kozwa vie. Yoka na biso eloko moko papa vie. Oyebi na vie oto ana ngolelo, okoboma mumbinga po ozwa immeuble. Mais mukolo okufa immeuble ane ko tikala. C'est-à-dire au BBC avenir notre destiné no pona immeuble wana bakebele balula kama pangu na balula kama pangu na bamombele lelo baveni wana ebebi na bamai peut-être po mutazo wana simbela yango kisi na 1990 po mutazo 190 peut-être asimbaka kisi mais lelo 190 ete kama kisasa ba $400 ba $500 ndenge mo pe ba range koleka ba armade koleka biloko nyonso tomona mokili ekoleka eloko ekoleka te ka liloba nzambe mutu na mutu avancer plus ayamba Jésus dans sa vie comme Seigneur et Sauveur toyebi te lobi ebombela biso nini. Merci beaucoup. Merci beaucoup l'homme de Dieu prophète Gédéon Bekanga. Merci na bande union stubo landaki biso, c'est la fin de notre émission. Binomo boyo qui bien aimé dans les seigneurs, li solo ya Edingwe bien aimé qui a tout beli à bon oli motema. Donc tout le monde a vraiment que Edingo a changé, a créé ba kiss na nyonso, a tangi pe ba koma ba pasteur, a tout beli bien aimé dans les seigneurs, ton dimi que non Edingo vraiment a changé bien aimé. Toboyi e ya ressources ko koma ndenge ezalaki na ka ya pasteur Walesa. Bonzambe na bonzambe Lola ezo futa simana on to ya loba kenzama boto kwaye wapi na manso azo sa ila biso un grand merci na Arnaud Kamande azai sima caméra na bino nyos tu bolanda biso contact ya pasteur Gédéon ya wana na chango na se boko kota boko meli bo bengi boko zoye bien aimé dans les saints parce que Mikolo aza awate aza na Grèce. Merci na bino nyos tu bolanda biso bonzambe na bonzambe Yesu nde mosu qui si qu'on se retrouve à la prochaine. Bye.